kindoki ezali eloko moko batikat na mutu oyo nzamba salate mais batikat na mutu elongoli mutu kozala mutu normal ekomisi mutu na balolenge mususu mutu alongwe normal ndenge ngano tozali mais akomi na ba puissance mususu oyo ezomeme na ba monde mususu ba monde o n'importe qui akokende te kaka mutu o ba pesi semence wana nde akoki kokende bande ko ba Hollanda biso pe tozolanda OK mais na place mona simbi olobi ke eze loko nzamba salati mais balobi nzamba za mettre tout esprit ndeno c'est ce qui ndoki eze lo nzamba salati te nzambe ba pouvoir nzambe mutasala yango pouvoir puissance banini nzambe mutasala yango mais ba pouvoir maléfique ba pouvoir nocturne ba pouvoir diabolique wana nzambe mutasala te kindoki ya protection ezalaka te mais bato balobaki nga na batilaka libota na ngai mutu akosimba libota na ngai te tanke nga naza vie eza lokuta soki abike mutu akosimba libota na ngai te ntango ye aza vie elongo bakestion mutu akosimba libota il faut passer par ye ozomona directement ki azoprotege te parce que mokolo ozwa mutu oyo apesi ye akatele vrai musuni na ndenge butu asakrifie mutu akoso te mwana nga jeunesse mokwa kindoki akala oyo biso tozalaka topratikaka ezokopesa maka mingi na biloko kolia donc bino osalela ke ba pesa oui mingi na biloko kolia bapesi yo bombo bapesi yo biscuit bapesi yo lipa bapesi yo biloko kolia ndunda bapesi yo pondu ole yango omona tango kolia yango ekoti na kati na yo ebongami musuni to ebongami eloko moko oyo kopesa yo aval ya kozala excuse en tout cas boli bisangai ya kozala communication na ba monde parallèle na ba deuxième monde mais il y a le o qui doit comme développer nenge science comme développer parce que qui n'occupe pas sa science moi na ngai mutu munda za mutema mabe mutu munda za mutema mabe ya kosakana te to omoni kindokyo toza nango ya biso batu mwini donc bandoki nde baza wana bakoki pe kopesa batu mayele babani pe kosala ba avion babani pe kosala ba makambo minene mais kindoko na biso eza un peu eza stationné ciel ouvert lève-moi nike mona nzambe monani loboko na tata esemwami likola balingami na ye ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert ngeko landaka yango ngeko talaka yango na Vincent Makeba. Shalom peuple de Dieu partout dans les quatre coins du monde, c'est votre humble serviteur le frère Jérès Mokwa. Nazana Sengo ko présenter bino émission ya Mukola lelo na chaîne na bino bolingaka mingi faisons du bien TV appartenant avec Ciel Ouvert TV. Tout le baka toujours boy ba ko sala bolamu na ba bola na ba veuve na ba ofele tango zo sunga bango eza bola mosali likolo nzambe ningo ndimi ko tala biso boye eza bola mosali biso à travers cette chaîne Faisons du bien TV. Restez branchés, restez scotchés dans notre chaîne Ciel Ouvert et Faisons du bien TV. C'est votre mission Bolinga Kamingi. La vérité spirituelle, la Bible nous dit, vous reconnaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Solo de Kangolaka, solo de Efongolaka. Le lopenda tozolo bela, la sorcellerie. Est-ce qu'il y a un niveau poto qui n'occupe existera pas mindele? Ce qui est la lolenge ni différence ni entre Kindoki na biso pe ya bango. Yango tozo solo avec le patriarche papa là. Depuis que tu promettais qu'il y a une mission jusqu'à présent, nous te saluons prochainement, comme on est toujours ensemble. Je dis un grand merci à Deborah Lusavou, Jenny Bangala,
Mama you n'a vu la personne depuis France, n'a pas chez Bambote, Bandeko Nyonso, Bosse Pelagana, faisons du bien. Toute la famille, moi, quoi, je vous dis bonjour. Si on a même pas un réalisateur, Bafungole Ranga Caméra n'a présenté, bino invité Nanga. Bonjour, Patriarche. Bonjour, je laisse Mokwa. Boni. Kimi Angolo Nzambe, Nzamba Zobatela. Mais et celle Mikole Bele, Ozole Kalisu soutien na chaîne Bisso. Oui, santé président de la Jenga Mamouké, au Monique. Nous avons un âge de nos calater, je laisse Mokwa. Moi, âge Poussani, Banomali Mamouké Nanzoto, moi, passe à Mike Nanzoto. Donc, mais par la grâce de Dieu, Nzamba salut tout le monde na Soussou, vraiment apprécie. Nous sommes dans la faisant du bien TV et puis na ciel ouvert TV. Na pesi bangombo temingi baza toujours fidèle balanda bisoti na suka barozala jamais dessus mais pour la santé ça semble aller par la grâce de Dieu nzamba na biso to monana ni to pese lokumu to pese lokumu kasi lokumu ngo to pese on anjela lo sambo ya mboto kota na sujet na biso émission mkola lelo kolo to pese merci oyo pese so tango ya komona na ba chaîne oyo mibale faisons du bien TV et puis na ciel ouvert TV tika nzambe pour le canal qu'on voit le coup, moi on dit que libala oye sala malelo, tu sais que bah baso ko na option ko lo bazala édifier, bah o babunga nzela bazunga na nzela, bah o basosola makamute basosola, pe be o ningi nzambe balendi sama na nzela émission oyo tikete balendi sama. Na pambole be bakolanda biso partout dans le monde, zana bango longo kolo, zape na biso elongo maloba pe ba mituna ezala ya mwana na yo, je laisse moko pe ba réponse. Et ça là où tient la Bible goya mosen na yo le partage 25 que je suis na kombo de smasi à mon nzambe na bomoy. Amen. Amen. L'homme de Dieu, tolo de la sorcellerie en général. Mais tolo de la paix différence entre des pays ba continent ndenge kaka nzamba kabole la mokili. Mais parlons to banana na sorcellerie. Est-ce que kindokezani oui, avant d'appeler ça, qui est les années, n'a pas si mot et pas ya caméraman fumé biso. Je crois que tu as besoin de non valable, marqué la évangéliste, marqué la Cédric Nzamba les grands pambola. Il y a pas qu'à Zaramona tu Nzambe, petit frère Jésus-Christ et puis cerveau électronique non valable. Nzamba les grands pambola. Alors, Kindoki ezali yelo komoko batikat na mutu. Oyo Nzamba salate, mais batia kat na mutu elongoli mutu kozala mutu normal et comme si mutu na balolenge mususu mutu alongo normal ndenge ngano tozali mais akomi na ba puissance mususu o ezomeme na ba monde mususu ba monde o n'importe qui ko kendete kaka mutu o ba pesi semence wana ande akiko kende donc kindoki ezali eloko bati kat na mutu ezali au contraire ya oyo nzamba ta kat na mutu na ke esprit oyo nzamba kat na mutu esprit normal ba kotisi na kati ya âme ya mutu esprit mususu oyo eza nzambe te alors esprit oyo eza ko mema mutu na ba monde mususu ezo me mutu epesi mutu ba capacité mususu ya kosala ba makambo oyo mutu normal aza na yango te na pesa exemple moko nakasi jeunesse moko kolanda nga malamu eza lokola pareil appareil automatique, appareil portable. Ouais. Mais appareil portable, oyo bazui sim. Basele ngo sim moko. Elongo babenga ngo sim. Nete sur poto babenga ngo nini. Bazui sim bati na kati. Alors sim oyo ko permettre appareil oyo et captaka réseau moko songolo. Ozo comprendre hein? Alors, so bati sim wana, so bati sim par exemple pour n'importe ça pour publicité, il y a réseau songolo directement appareil ba ko capter réseau wana. Et ça pende mona kindoki ba donc bati eloko boka na mutu, oyo mutu abandi ko collaborer na ba monde mususu, eza ba monde mulili, ba monde oyo lekana ko nuire vie ya batu, elekana ko bebisa bomoto ya batu. Voilà. Merci l'homme de Dieu, Tolandio explication. Mais c'est ça clair hein? Bande ko ba Hollanda biso be to Hollanda. OK. Mais na place mona simbe lobi ki ezelo ko nzamba salati. Mais ba lobi nzamba za mettre tout esprit. Neno c'est ce qui ndokezelo nzamba salati. Te nzambe ba pouvoir nzambe mutasala yango. Pouvoir puissance banini nzambe mutasala yango. Mais ba pouvoir maléfique, ba pouvoir nocturne, ba pouvoir diabolique. Wale zanza mta salate ezali invention ya moini satana donc satana mutu
asala ba puissance wana pona ko bebisa bato pona ko nuire via ba via bato nzambe asala keloko mabe te mais kindoki zeloko mabe kindoki ebongisaka te kindoki ebebisaka kaka jeunesse moko mutako sote ke somo taza na ndoki abongisaka jamais nga nazala kuna na tsokomona sika ndoki abongisa te ndoki abebisaka kaka ndoki apanzaka kaka ndoki abomaka kaka voilà donc yote pa nzambe te yote directement epai ya moyini satana monsieur otipa moyini satana toyokaka bato misusu balobaki nga na ndoki na naza ngai mutu ta kolia mutu na famille na ngai sans pourtant leka pa na ngai mutu akosimba mutu te na famille na ngai fonga muna pesa autorisation est-ce que yaza kindoki ya protection ya famille na ye to ezaka kindoki na ndenge mabe parce que pas obatela libota na ye non jeunesse moko mwana na ngai kindoki ya protection ezalaka te mais bato balobaki nga na batelaka libota na ngai mutu akosimba libota na ngai te tanke nga naza vie eza lokuta soki abike mutu akosimba libota na ngai te tango ya aza vie elongo bakestion mutu akosimba libota il faut passer par ye ozomona directement ki azoprotege te parce que mokolo ozwa mutu oyo apesi ye akatele vrai musuni na ndenge butu asacrifie ozomona celui qui protège Dieu nzambe mutu abatelaka batu ndoki moko te azalaki ndoki batelaka famille na tikelo mona yango te pe ezalaka te ndoki musana na ye tu na bo konuire yango monaka mwana nga jeunesse moko balobaka boye ndoki zoba yo so yoka baloba ndoki mayele nanoka adazwana te babaka ndoki zoba parce que ndoki ezala buzoba ya koboma ya kobebisa soki mutu wana biki abatelaka famille elingo lobake soki olingi koleka pozwa mutu na famille o sacrifier mutu olia mutu il faut passer par ye est-ce azobatela te voilà. Mais l'homme de Dieu, tout ce qu'on a émission, laisse-moi vous dire que aujourd'hui, papa Nabiso Vincent, qui est là, tu as chance sur ça, émission, mais bah, déjà, bah, mon témoignage tellement belé, raison pour laquelle, M. Batbazouan Golo, on a été cassé, le lobby sur tout Zingolo, Rosalanae, Pambate, tout solo, on a mituna, oyo, bandeko, Moussous, bah, yébité, bah, connaissance. Parce que Moussous, on a le bela kindoki, cassé, à vivre en côté, à saler en côté. Parce que lorsque pasteur Vincent Zolo bela, parce qu'il y a Moutou à vivre en côté. Moutuna Moussous, ezali, awa, kindoki lelo, et pe samarato, et bien kindoki na kala, il faut pas personne à l'eau quoi kolia. Est-ce que kindoki pe samaka na l'eau quoi kolia, tu es en a procédure Moussous au kindoki? Mouta kosote, moi, nanga, jeunesse mokwa. Kindoki akala, oh, biso to zalaka, to pratikaka. Et je repère ça maka mingi na bilo kwa kolia. Oui, mingi na bilo kwa kolia. Bapesi yo bombo, bapesi yo biscuit, bapesi yo lipa, bapesi yo bilo kwa kolia ndunda, bapesi yo pondu, ole ango, omona tango kolia ango, ekoti na kati na yo, ebongami musuni, to ebongami loko moko, oyo kopesa yo aval. Ya kozala, excuse en tout cas, boli psangai, ya kozala communication. Na monde parallèle na deuxième monde mais il y a le qui doit comme développer n'est science comme développer parce que qui doit pas sa science mais sa science ça mabé et qu'on peut développer qui doit comme peut ça mana bilamba et comme peut ça mana mama papa et comme peut ça mana mbote et comme peut ça meska so ngana vandi na tiki ngwana yo ye o vandi be son côté lio et comme peut ça mana ba ndenge belé ndenge mokili évoluer bando qui va évoluer façon à bango il y a travail na bango oui non parce exemple mususu je laisse moi na grâce aux akameni kinwa oyebi yango tango ya kala pondoki akota na famille abato alia mutu ezali difficile mais le oyo est comment facile na koza na mukongo mais na sacrifier mongo mutakoza la mongo ma sacrifier muswahili donc et comme nango facile parce que kindoki peut et se développer. Ma technique nango et se développer. Le lenge nango ko salela et se développer. Donc ça sous tenge pas muta pesa mutu kindoki, il faut ka mateloko apesa yo. Quand les sala ki bato bazo ba za l'empoisonner quand na biloko kolia, je laisse quoi. Mais là ba ko tia poison na pa na poignet, aussi bien ko kufi. Ba ko tia poison na kata mbongo, ba pesa mbongo na boye, ozu pepe, aussi mbongo pepe mbongo be to kufi. Même ata poison mo pepe komi. Nous avons fait noter ma poisonné yo. Alors batomi bazo ba poison, bazo kama na lelo ka mutute. Côté ngande ngeni. Osomona, et ça ndenge moko na sorcellerie. Et comme il développer, il y a mana bato faut ça la tension parce que pour temps la protéger, il faut que Jésus-Christ de Nazareth. Je dis bien Jésus-Christ de Nazareth a protégé eux. Ce qui te à moi passe. L'homme de Dieu avançant dans notre mission. Tu nous le belasco vivre si j'ai un autre qui différence à Kindoki.
est-ce que na mindele pe to pe na ba asiatique na ba américain bon pe kindoki bazana kindoki oui kindoki ça partout bon tango lobi sorcellerie eza lingala te eza na français am so batia ki yango parce que bayoki lango ba pe baloki batia ba mémoire français bayoko na lingala te bango tellement balinga tia blo nyonso na français ba so pe kindoki ba mémoire na français mais soki kindoki ezala ki te mona ngo na français ko zala te parce que babi sorcellerie cela veut dire que loko eza ko exister yango pe kombo nango na français ebimi soki ezala ki te bakota ba type kombo na ngote. Donc, sorcellerie, ils sont partout. Ils sont en Asie, ils sont en Europe, ils sont en Afrique, ils sont en Océanie, ils sont en Amérique. Sorcellerie, ils sont partout. Le lengue bandoki amendele zalaka et coquette na lengue bandoki batumundu bazalaka. Le lengue bakindoki ya asiatique zalaka et coquette na bandoki na kindoki ba européen. Je crois que aux amaele mingi au PST mamalam to développer ango to kotala kindoki na kindoki continent na continent pays par pays ndenge ba exerçaka musala bango misala mabe mais ezali ko exister ce qui ezali ko exister lo lenge nini ya biso ezali toujours na lo lenge mwa mabe par rapport ya mindele mindele lelo to mona sali avion mindele lelo to mona sali téléphone mindele lelo to mona sali boy mais pourquoi pas biso kindoki na so ezali développer toujours ya kolia bato est-ce que bon pe ya kolia bato ezala oui kindoki na biso omoni mutu mundu nete po basala biso ba noir je laisse moi mwana ngai mutu mundu aza mutema mabe mutu mundu aza mutema mabe ya kosakana te to omoni kindoki toza nango ya biso batu mundu donc bandoki nde baza wana bakoki pe kopesa batu mayele babani pe kosala ba avion babani pe kosala ba makambo minene mais kindoki na biso eza un peu et ça stationné par rapport à Bakindoki à Bamindele. On peut simplement malamu très bien joué. Au moment où Bamindele c'est la sorcellerie. C'est la sorcellerie. Parce qu'elles ont même un avion, elles ont mis tout cas, elles ont même un portable. Na kati na yango, eza na ba makamwa mabe na kati. Nezo poussé biloko oyo e fonctionner. Mais bango ba bongoli yango au service à batu. Pour ça ça batu. Mais tandis que kindoki na biso batu mwindu ezaka pona ko bebisa na moni jile se moko za mayele mingi na côté lion soki pour aussi sa classité na bebisi betoile na bebisi borana yo. Mais tandis que ba mindele za la ndengo na te. Moi différence ezali. Biso to liaka mingi par rapport à ba mindele jeunesse. Ba mindele balia te. Ba mindele pe balia ba sacrifier après. Mais abiso leki sacrifice en moto e ba ngote même biso tout monde quand tout monde doit sacrifier abomi 10 personnes ba sengé 10 personnes ba sengé 20 personnes c'est mindele pe ba senga bon ba membre famille na mo pona olia oui omoni ba mindele ba mélange miki kindoki na bango na no occultisme et ça peut kindoki mais ça kindoki mo un peu classique na clair hein Olanda et ça kindoki mo un peu classique. Mais biso, batu mwindu, kindoki na biso, na bachang aweza, eza vraiment terre à terre. C'est vraiment terre à terre. Mais ba mindele, ba développer mo muke, pour la kindoki na bango, e bongisa mo muke mboka, e sala mo muke pona, batu musu babika pe na bolamu na yangu. Mais entre tabiso batu mwindu, kindoki na biso tolingate batu babika bolamu, na kati na yango ezaka pona ko boma ko freiner batu ko kanga ko bebisa bato ko tufe batu voilà kindoki na biso eza mo muki différent muke na bamindele pe ba sacrifiaka parce que so yoka avion sali crash c'est bien bato et belé eza ba sacrifice ba salaka osoka ba séisme nini mukile ningani tremblement de terre salami tout ça ba nini eza kindoki tout suite mona maye tombe ke tiki fleuve et bimite na mukili et sui bato memi bato et ça va sacrifice osomona ba sacrifiaka mais ndenge boko na bisote lokola bato basala na bango banquête spirituelle omona kaka événement moko salami accident moko salami ça na naturel mais ça naturel te kindoki ça na kati frère Gilles moko kindoki ça na kati oui sikoyo solo bindeti a occultisme ba science occulte wana ils ont un peu kokokana kindoki différence na mopena makasi telemi na place ni OK différence makasi zali na ba science occulte na kindoki
kindoki ezali bapesi yo eloko to fekte eloko mona kata aya ame na yo okomi na sorcellerie mais occultisme ezali bakoaffecte nano eloko kati na yo te mais batangisi yo yango nanu bainitie yo après avoir kolakisa yo kopesa connaissance ya makambo ozolinga mpo osala bameme na initiation na clair hein? Bameme na initiation bainitie yo et puis nsima na yango bakoti na kati ya profondeur donc ebandaka liboso na kolakisa yo après kolakisa bameme na initiation nsima initiation bakoti na kati ya profondeur donc ça que okoti na kati ya profondeur te soki bameme na initiation te bapesa connaissance ya makambo yo ozosala mais tandis que sorcellerie ezala ndenge wana te bakopesa oka biloko mbala moko mpa bandi kobimisa yo ozomona yango babengaka ndoki zoba ta bamiso ndenge wana tango kokende na première réunion deuxième réunion troisième réunion bapesi yo biloko kuna ole ale babandi mpe kopesa babandi mpe kosengo bato yango monaka mutu azalaki ndoki asakrifie mama asakrifie papa abebisi bato tout ça babiloko ndenge wana mais mutu osala basiance occulte akoza na kati ya science occulte momona mpe abota bana mpe bazotanga aza mpe na mbongo famille mpe eza nango bien mais akosala basacrifice après mais ata bato bazobika ta susu mbongo ya papa na bango so mona si mutu aza na kisima aza na mbongo mutu aza na barose croix aza na bayama aza na banini mais aza na via bien aza na bituka aza na banini mais ndoki azalaka aza nango na butu mais na moi baza pauvre nakasi bato okomprendre ngai naza clair mais tandis que mutu osala bascience occulte omona bazala bandako moko luxe et pas basambelaka eza na luxure et pas bakendaka kosala biloko na bango wana talaka bamaikare ndenge eza ezaka baluxure osakana te mais eza bondoki mais eza bondoki moko mpe classique tandis que biso bato mwindu ezaka bondoki ya buzobazoba oyeka bandi bango kolia obandi kofrene bato obandi kotufe bomo ya bato voilà. L'homme de Dieu, parlons un peu d'une différence entre voyage astral na oyo ezalaki ndoki abimi na butu atiki nzoto akei koloka na voyage astral au bateau science occulte babenga eza mwa différent ezala voyage ya astral ezali mutu asali parce que bon mbali baotika nzoto oui atiki nzoto abimi akei koloka mutu pa asali voyage astral atiki nzoto akei kobima parce que différence evandemi eza lokola meme na tabati meme na taba bango nyonso baza banyama baza pa pepe ndenge moko mais soko tali meme omonaki baza meme soko tali taba omona mpo aza taba soki mpo olambi bango omona misolo bango eza bagroupe différent eza ndenge moko na voyage astral na voyage oyo mutu atiki nzoto na ye boye na mbeto abimi voyage astral mingi esalamaka mingi na baincantation mutu asali baincantation papa abimi mais tandis que voyage ya kindoki tosala baincantation te bazosala baincantation te nakasi naza clair mutu asalika bisala asala boye pa asali pratique moko boye pambala moko atiki nzoto na ye abimi akotika lokolo akotika ndambo ya loboko na ye na mbeto ye mobimba na ye abimi mais tandis que ya bavoyage asala ezalaka asali baincantation ainvoke nsima nango abimi et puis bazalaka na bapriere na bango basalaka mais tandis que na kindoki bazalaka na bapriere ya kosala te voilà naza clair oza clair bango basala bapriere te mais mosala nzambe moko azalaki mpe ancien ndoki alobe mais mutu na mutu aza na ndenge nabimelaka na nzoto est-ce que kobimela ngo nyonso ezalaka na position moko olali molimo no ebimi to eza na procédure nini ebimelaka mutu abimelaka na kindoki nete na sansi na alobaki wa mutu aza na ndenge nabimaka moni par exemple mutu mosusu abimi na ndenge asima na mopepe mutu mosusu omona abimi na linzaka donc badiférence ya kobimela na kindoki oui wana apesi raison parce que bandoki nyonso bopelaka ndenge moko te de tokenda mpe mondi moko te ozomona tokenda mpe mondi moko te yango moni makambo mosusu oyo ndoki mosusu basalaka so tuni mutu mosusu omona ye azosala aza mpe kaka kolia mais bazosala bameme pratique te bazala même procédure te wana napesi raison parce que ndoki mosusu omona akioma apartir ya linzaka ni abimi mosusu mpe omona akioma apartir ya surface ya misapi awa omona abimi mosusu omona gumbami boye abimi na partir ya nsima bana nde bamaka partir ya nsima batiaka moto na nsima ati koi na nsima ekomi lokola moteur abimi mais nyonso bamaka ndenge wana te wana kopesa raison mais mpo na kobima kokende otiki nzoto obimi okei ezalaka pepre ndenge moko
mais pour la ndeko bime ça ndeke moko te mais ndeke to la takanzo to mususu poto kende ezo za ndeke moko. Est-ce que bamindele pe basala ba pratique wana na kindo ki abimi atiki nzoto ake koloka? Oui. Abimi pe na butu ake aloki pe na butu mo bazongi na ndako. Oui. Bando ki abindele bazali. Bongo tala film soki ya Harry Potter te otala ngote ke bazo mananzeta kom. Mingi batala ngo. Mais ça va pratiquer bando ki mingi ya batu mingi basalaka. Mutu mwindu mususu abimakataka nzete abimi nango musupa basho comme ta abi kengana makana posanguba abana posanguba même selon ndiye zala susu penza te ngana bima na posanguba ngana mandie liluba mal sute mais parce que bando ba koma maele babona bongo yambola mais pratique wana ezali dilelo ba pratique wana ezali yo mara ba posanguba muso makana li papa mutu muso bimaka na poso ya likemba muso bimaka na poso na linza da tomate abimina yango e ko akomisa ngo avion donc ba pratique ko bima eza ba lenge mingi et puis ko sala ba pratique eza ba lenge mingi mutomta za na lolenge na ye amaka ba so ba pela c'est un combo, c'est ça le problème. Mais histoire mo elekani ya maman moko na poto ba pese bana ni ba jouer mais en regardant comment on a libisanga na katso molo bate obi ke ba doki ba makana ba silipa bato silipa mutuka comme ça en avion abimi nango comme son avion de ndikande ba koza ba posangu bato ne ba comme ça pe ba nzeta likemba ba nzeta ya kombo ba so makana tepa likemba azu pas slip no boyo je laisse moi quoi a comme ça pas avion abimi nango. Donc, il dépendrait de l'eau nyonso amoni ya ko utiliser oui. Pour na bima non. Et loko oyo bako eloko oyo ko sacrifier. Po ba coach ngo banguya mabe. Pour utiliser ngo pour na déplacement na yi. Ba ko zabe utiliser ngo. Ce qu'on dit par exemple mutu ba utiliser ndeti slip na ye pour na ba bima non conséquence za nini pas mutu yo ba utiliser loko. Ah mutu na comme difficulté robota. Abana zo ba maladie mingi kaka ya ba côté ya ba partie team. On va utiliser l'eau. Oui, bamangudu somo na kabatwa ni bisangai, bamangudu somo de bimi mutu boye comme loko na sac. Et ça va conséquence à bloko wana. Ba stérilité mususu. Ba cancer mususu ba so na ba cancer stérile ya utérus. Ne so na production malamu. Comme na ba ni moko ba infection moko exagérée. Ce qui est pas mon gars, on a besoin de mon na microscope. Et on a télé ba machine parce que c'est spirituel. Yo on a on na ba machine. Ba machine mon na ba démonter, ba machine mon na ba ma bête. Donc ba conséquence c'est belé. Ba na ko ba super menayo et ça sur efficacité ndenge balance la kana ngote, ba utiliser ba fruit à try na yo. Voilà. Merci, sur notre même parole réalisateur, bo balancer biso no élément mon corps bon tout zonga to chikene émission sur régime. Oyo na kutani nango na butwa lelo na yoki kobanga na yoki somo mama nyonso koleka video te soko za na bana koleka video ote bandi kunanga na voisin moko baza couple baza ba koko vraiment kota la papa wana roza atana ba 90 ans donc aza vraiment koko batambola kutu bien te papa sa gumba madame Kongo mais moi sina yazana no ya hôtel mama baza ba koko papa na balinga bana na ngama na talango nazwi na ayelinga popi na taima bia mais popi yango eza normal les autres sala na tunye et sala ndenge ni oh maman elle me fait comme ça elle bouge ses yeux et puis elle ouvre grandement ses yeux elle me regarde ngana bi na eko kanisanga makanisi nange kina chuki ba film ya ba dessin nyo total soki dessin mete film ya mwana popio ya chuki soki chuki makasanga bi ba popi bazaka na milimo ideku la bana place balali na telemi na prier pe na prier nzambe pesanga makasi na zanga moko kasi yo znebi ke na zanga moko me yo zana ngai na zana yo elongo la bo mutu we na zanga moko me na bi ko zana ngai elongo accompagner ngai olanga ko banga nazo bimisa mwana popi oyo na telemi na bimi na couloir na songi so na simbi so chambre ezaka na baja bana wana na bi nazo kota na kombo na Yesu oyaki na ndako lokola jouer oyaki na mission moko te okokokisa oyo yeli yango te na kombo na Yesu na koti na kati ya chambre na kuti yango
mote parce que pour ça na simba te mo mutu te do sala mo na so banga na simba te na kei na te ke mwana donc ti na de na tangisi na tongo makanisi kutu ezaki te ke ba mwana popi wana autaki e pa ba koko wana. Je n'avais même pas cette idée na mutu na ngai. Parce que tango alobi na ngai que c'est moi telle personne donc mwana popi c'est na mwana popi zongi nga na mutu na bi mwana popi azaki ya bango mutu ba ko pesa mwana nga na ebisie à 7h il y a un problème. Oh non, tu peux ouvrir naza na posa au sola non mais tu veux me parler à 7h nazo préparer bana nanga moyena yamba yo sikoyo ça nga na bisi bon ozana posa na zongi sela yo ba cadeau pesa ki bana ou pas. Oh non naza na posa zonga na bi au juste dis-moi qu'est-ce que tu es venu chercher au lobby nanga que tu as un souci siko problème nino e ko tokenga na 6h. Oh non je voulais juste ko ebiso que o étouffer poupée. Non la bi na étouffer poupée na étouffer poupée comment o tiango kasi wapi nga mbala moko na bité na bomba lisute moi na biso kanda na zali na ngoli bosa pot soka za africain ngazwa donc na ngana banda mama ko belela ndoki ere na monika o mindele tango ko bela boy mundela yebi kama kindoki te ayebi makama milimu mabete na ko bela endeni na yebi seka na bi omoni mission oyo yo otiaki nango na poupée na ona bakado pesa bana nga na c'est moi je suis africaine nga ozwanga te puis j'ai un Dieu puissant. Nyonso otaki na kati ya poupée na oya kopesa bana na nga. J'avais vu ça. Et puis na boaki poupée na olibanda. Oh comment ça? Oui, tu landele mawana, un maman na poto azena banane, nanda ku kasi bakoko mo ba voisin na bango mindele ba pesi bana wana ba jouer. Yepa ya mion ebika mindele kindoke zala na ngote pona bana ba sakanelaka. Mama mutu mwindu congolais na biso apesi pe bana pe bayambi ba jouer ba voisin ba mama ba koko na mobali nde ba pesa ki jikun na butu soki mwana lali akoma mona joua ne tala kai na miso e fongoli miso etala il faut beleli mama tala na moni poupée oyo etala ngai mama kanti kaka bana mikia msusu ko banga azu jouer akangi na chasser ake kotika na poubelle asambeleli bana comme assemblée ba chaque fois avant la ndeka totola na histoire bana bakoti balali yes keke olala aloti siko ba otalise poupée wana chasser bani ko ningana et bimé diriger vers chambre bana ton et se diriger vers chambre bana surtout ki na pongi ake ko landela poupée wana sika boaka na poubelle amoni chasseur fungwa meka poupée zate ake na chambre bana landa ndenga mona ki na ndoto akomi na chambre kasi amoni poupée te abeki ne kotala na chambre sika ba jouer zalaka ake okuta ngo kuna ya hotelema azwa kanyango abwaki libanda azongi asambeli lisusu alali comme azape na bébé na ye na tonga la muki abongisa bana po akine classe amoni ba mama o ba voisin wana ya koko wana ba yeko betela e porte ake ko fungola kasi akuti ba mama wana koko atuni bango point ba mama batuni boni bana baza malamu abi oui bana baza malamu asalika assembla pona ayeba a détecter problème na bango ezani ba yoluka na tongo abi oui bana baza bien et bongo ba poupée to pese bango abi non eza bien ndeni bo étouffer bango bo étouffer poupée abi ko étouffer oui bo abi étouffer abi poupée wana ko tse biso ka total bango abi non na boaka ki comment et puis maman na yo comprendre que donc réellement eza ba poupée wana ba pesa ki on ndinga mabe azuna moko etikala ki azongi sele bango landa histoire wana est-ce que balinge ba envoûter bana wana to eza ki ba luka ba pesa bango kindoki bon on moni ba poupée wana faut ko discerner ngo et puis ko sala banquette sur tel ko yeba est-ce que bazaki ba poupée normal to baza ba esprit o ba comme ba poupée ba ko pesa bana wana parce que moi ba minde baza ba spécialiste à biloko wana je crois que je laisse moi quoi frère sota na kati ya école mutu aye aza magicien aye aza ye moko mabanu sa ba bombo ba miliki ba sukali biloko ndenge wana donc ba minde spécialité na bango eza biloko ndenge wana eza sorcellerie mais ba kamati ba tiango na kati ya poupée topé poupée wana aza poupée deuxième monde azali c'est une personne mais ba bimise bona mukili po aya abana kwa voûter batu obi elo bonga na koloba na expression nga na yango mindelo wana c'est sûr ba monaki ba betoile za kata bana mama wana
mama nazobota bana oyo avenir na bango eza malamu. Alors bapesi bapoupée wana mpo baétouffe bango. C'est ça le problème. Naza na mwana moko aza na poto aza na mwana ye mwana wana maîtresse balingaki mingi, mais mwana oyo maîtresse balingaki mingi balobaka na mama na papa na bango ke mwana oyo akozala savant te, mais mpo bamoni ke mwana oyo babebisa ye ata d'esprit ya sorcellerie bango bazobaniki akozala savant mpo azomona eloko eza kati na ye. Donc bamindele baza très mystique. Kindoki to bamindele leka mimi ata biso na makasi. Ah bon? Oui, tala bamindele baka basalaka. Tala baka bainfantaka. Tala baka biloko betilizaka. Biso tosala yango te. Biso osala yango te. Eleki même biso na makasi. Donc faut maman na asala très attention parce que bana na ye baza de loko moko boye ya bien. N'est-ce que bapesi bati poupée wana pour aya a étouffer bango, a botola bango eloko wana ou bien a renforcer bango mena ndenge ya ba puissance moko occulte, puissance à mabe pour bana wana vrai sens ya makamunza batika na bomo na bango échanger frère jeunesse beaucoup. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mais on a bateau bandima kindoki existe raté babo yango. Et là bad musus pe balinga te ba lobela kindoki. Est-ce que lobela kindoki ndé to sala émission et to lobeli yango pour na ko réveiller bad musus eza mabe? Topé kindoki peut exister raté. Et c'est existe car existe ndegeni. Kolobela onde to lobela on boy avec pasteur Vincent Makela. Eza mabe. Eza mabe te eza malamu. Voilà ko tu ko vrai batu parce que makambato baza ko mona azomona eza normal to eza anormal. Il faut to lobela yango po muto ayeba ke soka moni signe oyo amboli kambo songolo to pakalabi ah nalandaki yango oyo eza malamu te abondeli nzambe. Et puis, nini, butuna mi yabi balo tuningai. Soka moni mutazoninga te to lobelaka kindoki. Frère, je laisse pourquoi. Et ça na deux volets. Premier volet, yé moko azana misala mabe. Ndeko bazo dénoncer misala wana, et so déranger, so séparate voilà. Yo mona muto azala kindumba je laisse pourquoi. Yo ndeko zo bakeba ndeko botika kindumba. Banini, mama na so commenter mabe azo finga yo. Yo moko poza ndumba nyama na yo boy na boye yeba ke azana kati papa Jules ngana koleka na balabala mutazobela ba pasa bazaka ba ventrer ba pasa bazaka ba ndumba boy bataba boy ngeko sala nga ni chaud ni froid po makamazolo ba wana kati nanga esate soko mo na landeli yeba ke ngana sala makamu ye wana ye oya azako condamné. Et puis deuxième chose, ce que moni mutu, azo bake, bazo be makaba sorcellerie, yazo silika, azo finga, ou bien yemo kope aza victime. Ba mfutaye, ba kangaye, aza la kata prison à Moulili, prison à Boutou. On demande en français la prison nocturne. C'est pélaté. Ndeba kangaye on ba esprit on c'est pélaté. Ils ont sépélaté, ayo kamakamona pour azala délivrer. Mais Bible dit que mon peuple sont péris par manque de connaissances. Mais la vie est connaissance au tebiso tolo bela kindoki. Connaissance à ma combien nzambe. Mais pona ozala libéré na makambu wanu ekangiyo. Faut ça la connaissance nango. Faut yeba yango. Bo soko ça la connaissance en mathématiques te. O bana ko répondre na ba question mathématiques ndegeni. So ça la connaissance en français te. O bana ko ba français malamu ndegeni. Mais l'homme de Dieu prochainement to continuer tolo bela ba signe pe bilembo nini muto akokyo yeba. Mwana naza kindoki tope azamfute tope bakangai ba bilembo nini oyo singili a simba mais ce que kokotanga tamisatu pona tobomba tolobela en prochain. Tolobela prochainement. Mais pesa ka bana te na mikolo. Pesa ta dendis. Na ko pesa ba mikolo ya bana te. Ya bana ko pesa ngo après. Ya mikolo. Ya ba mikolo okomona mutu oyo alinga kateba lobela ndeko lobi awa. Il faut silika. Oh, ça la kanangote. Oh, yeba ke akiko za la parmi bato yo bazana yango. Yami bale. Bato bakenda na toilette. Omona umeli. Ngaza osalango. Papa je songa na contre la toilette, je sima na ngai, o sima la bilamba. Siko bato bazoko tuna yango, mwana oyo aumela bona na toilette degeni. Poso na keko na kota contact. Na ba démon so va na toilette. Ba Madame Isabelle, ba Jacqueline, ba Demo Hela, ba Hibel,
Merci de continuer prochainement. Tu sais des indices, pas mal homme de Dieu, des indices, il y a ta toilette. Na bato balingaka tende to ekolobela ngo boye. Alobi soki olingaka ngote soit oza mvute bakanga yo ba milimo ekanga yo wana nde bazolinga teke oyeba makambo. Deuxièmement, soit yo moko za na kata kindoki yango yo commenter biso na émission l'homme de Dieu dernier mot na yo na numéro de téléphone pour na bato bakute na makambo so baza na poste ya délivrance to pe ba yeba so na mozima. Papa na kati na gozo so na réponse mo avant na pesa numéro na nga. O mona ska bandumba bazali. Yo betaka li solo en tout cas kindumba za mabe. O ka réaction wanga liboso. Bande konomo baza bandumba. Kindumba mama na yo. O so ka réaction na yo. Akolinga te ka yo ka yango. Pas à délivrer. Et puis, Nakolobaboyi, papa Jures, Kindoki ezali na eza partout dans le monde entier. Kindoki ezali à Kosakanate, surtout aux États-Unis. Deux fois. Kindoki ezali na mboka wana, ezali ba niveau mususu. Parce que les États-Unis ezali kola centre ya bokiltiste. Eza Amérique. Yango mona kana mboka wana na makama malamu, na makama mabe etambolaka de paix. Mais tu connais bien que les alikoya, pour ma campagne de Kolobela. Alors, bande ko bolandi, faisons du bien TV, na ciel vert TV, bo kangama na ba chaîne oyo, bo s'abonner, pour bo zwaka, ba élément ya malamu, pour na délivrance ta yo, pour na ko édifier yo, o longwa na ba vutuma, o longwa na ba prison nocturne, o longwa na ba condamnation nocturne, parce que ba to mingi, ba za victime. Il y a sorcellerie, moza souboul, ba longolo mayele, ba longolo makanisi, aujourd'hui kaka lokolo ya par hasard na mukili. Or que mutaya par hasard na mukili azate, nzamba tinda yo, oya une mission na mukili, et sengeli okoksa musala, oyo nzamba pesa yo. Numéro na téléphone zali yango. Plus 243 81 81 44 131. Plus 243 81 81 44 131. Bande konaza suna misala wanate. Nasina bima nasina longua bokomo na kutu mikolokoya tokochaba elema musu omona pena jeune fille oyo batinde na mukili oyo kwa ko bebisaka bato bebisaka ba mibali mais anzaba sai grâce akutana bakine na église alingi aloba makambo oyo ye asalaka na libmo mama na ye azaki na seba mona mobali me batindi ba lui kende kuna apengani mona mobali wana ya koti na kati ya bima mona mwasi me pona ko détruire bato ma mtozo eza ba illusion te eza ba blague te mais eza ba réalité nzaba kana pamba na bino bo tu brancher bombo na ba makam oyo oyo na bisi bino to ko tsango na bilili. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mto CP nango rester branché, rester scotché dans notre chaîne. Yo mto landi biso pour la toute première fois. Na pesi madame na mbote ke na pesi mbote mingi pas mon œuvre d'art. Chéri danga Bénédicte Makela nzamba le kana pambola ye et puis na pesi mwana na ngai servant de l'Éternel, grande servant de l'Éternel Makela Jade Sephora nzamba le kana pambola ye Caleb nzamba pambola ye et Baïba soit la division na famille na ngai frère Makela nzambe a le kana pambola bongo sans oublier mon père spirituel pasteur Jérôme et puis na tata batata le patriarche pasteur Patakelani et puis na li passe na ngai John Lokadi. Que le Seigneur vous patafiole. Merci, abonnez-toi. Yo m'tolandi biso pour la toute première fois qui n'est juste place ba comme s'abonner. Au fini cloche de notification pas battre ba émission to ça la prochainement de te promettre bino des si mutai ba kaza ki ndoki to pa ba kaza voter ba kangai moyen di makolanda makamoto lo belezate akoye bango prochainement. Restez branchés. Ceux qui collent sur ma si abonné pas battre biso to kutani prochainement. Merci bien. Ciel ouvert, lève-moi nike mona nzambe mongani loboko na tata esemwa milikola balingami na ye. Ciel ouvert